Au Congo et Tata, moi, on appelle mon sang tout. Salut tout le monde, salut la famille, j'espère que tout le monde va bien. Bande konaye na likamboya, moi na moi si oyo, na lobe la ki lobi. Na émission on a sala ki. Kombo na ezali Hermebi. Hermebi yambuya. Moi na wana, oyo a finga kankamba. Bande ko likamboya ko kamwa. Moi na oyo a finga kankamba. Moi na oyo a zo dénigré l'église kimbangiste. Moi na oyo a zo loba be. Po na lingomba. Mwana oyo aza kimbangiste. Mwana oyo abotami kimbangiste. Tata na ye azali pasteur. Na kotanga komba tata na ye te po. Tata na ye aza na pasi makasi. Bandeko. Mwana oyo Hermebi. Jeune fille oyo. Oyo kolanda emission oyo botindela ye bo. Botindela ye na. Na zongeli na ye kolobela lisusu likambo oyo po. Eza mawa mingi. Azali famille kimbangiste. Makambo nga na lobaki a propos ya mwana oyo. A propos na ye baki yete. Mekota la ye kaka, oyo nga na bimisa ki na maloba na nga. Ya ngoba emisyon na sala kabandeko. Eza la nga ite. Maloba. Eza ya nga ite. Muno kwa eza nga me maloba eza ka ya nga ite. Na ye bisa ki ye. Ke, na beta ki histoire ya ba kimiala, ya ba ndoki ya kimiala. Na yebisiye, ozali desanda ya batu oyo. Tata simo ki baba ndoki ba kangaka na kimiala. Uye ki pona kubundisa nzambe. Me na yebaka teke mwana na koza kimbangiste. Na yebaka peteke, papa na yaza pasteur. Na yebaka teke mwana na za mwana mkole. Mwana na za ne kimbangiste, kokola na ye na kimbangiste. Mwana oyo avanda na Afrique awa. Avanda na Afrique ya koli na Congo, akuli na kimbangiste. Ne grandi a kimbangiste. Tango ba osa ele voyage a kende poto, bakota ki ba prière. Et après, ba kende ko senga nzele pa papa. Papa simo kimbangu ki angani na nkamba. Papa pesi nzela. Bazo ki ba kamba voyage pe simbi, ba sali nini a ke poto. Tango a ke poto. A komi kuna, a moni poto, a bivwa la mboka mama ria nde ya ngoyo. Kuna na frik bako sakabiso ba mwenye soba ndoki. Donki mboka mundele, esika nzamba vanzi. A wande mboko eza boy donki, a wande pena nzamba vanzi. Kote na uti kuna bazalo kuta bako sakabiso. Po na frik, ozo sambela. Na komba tata simo kima unki angani. E pui bazana histoire na fami na bango. Bazaba na nkole, bazana histoire munene na fami na bango. Mais, a komi poto a bosani nyonso. Oyo ye a komi ko sala, a retourne donc a pesi na fami. Na eglise kimbangiste, mukongo. A pesi mukongo, donc a bandi na yeko finga. Koutou ba armagedon wana. Papa simo kimbango ba armagedon ba soda ya nzambe, ba soda ya tata. Lo kouta ba ngonyo so bandoki. Nga inzamba meminga tina Afrique. Ala kisinga bandako nyoso ya batu. Ezala kana na batu ya mikuse wana batu mitumi nene. Bango nyoso ba armagedo wana bandoki na bandoki na bandoki. Bandako nyoso ya Afrique mtu wa batu wa bongo bazangite. Bala kisa kie. Jeune fille oyo. A fingi na niveau moko. A denigre na niveau moko. A bandiko finga papa banana nzoto na ya 1921. Tile lo bango nyoso bandoki. Donc, il y a pena. Jésus a latié. Jésus a latié. Jésus pena que na poto a qui comprendre que Nzambe azali donc Nzambe azali na poto. Donc na poto nda ke kuna nda comprendre que Jésus a latié, Jésus a comme ko sale pa ina ye, a comme ko servir et pa ina ye. Jésus a comme Nzambe a comme ko zoyé, a ke basali si batu babiki si batu. Ezali ka moko ezo sala passe même na papa na ye. Na famille na ye, papa na ye ba solo la kalisusu te pona likambo e bongi ata ozalaka no kimbangiste te otikala kozala kimbangiste te wana ti ozo fingo zo tchola oyebi eloko te inconscient yango mona ka bato bongo tata récupéra ka bango po aye bakate mais mwana nda oya yebi makambu nyonso mais akomi na poto amoni propre ya poto
Et le bango tata sima ki mbango kianga na 1921 lobaka. Mingi bako zala kuta mindele biloko kolia ya mindele. Mingi bako anviye biloko biloko ya mindele. Mingi bako tika bafamina bango bako kabwana bafamina bako mwona pesu bafamite. Makambo nyo tata sima ki mbango alobaki yango. Alobaki yango na 1921 na diskur na ya mbanza nsanda. Oye za tangu na bango. Metanga moyindo pe zali nyonso wana moni nzambe ezala bazana civilisation ya ndenge ni soki tata lobie koki koki nyonso wana koko zinda na mai ba reperdre na minute ya kotanga na poto wana kaso bi courant ya te pendant 2 jours ba kufia ba kokate me biso ana fri courant e ya te ya to lala bien to pelisa ba mwinda mike to kozala na problème te me kuna soko courant e kata ba banque ko sala te donc ko lia pasi makam nyonso ko beba. Bozo mwana teke, eza via poto, to boye teke poto, eza mboka oye, bazwa kali boso, toko kende, to sepe la men, toko yuko anviye a 100%, toko bosa na bisika to utite, toza ba bantu. Atali ata paran na yete, papa na yaza pastere, atali ata wana te, abandiko finga ko chola. Biso toza ba bantu. Kelke so, to lo banan, to wana ki bonzambe, tata simon ki mbon ki anganye, tala aj. Si vous avez un vent dans la caméra, vous avez un film, vous avez acheté, vous respectez votre propre colo. Mais atala wana te, abandi ko finga. Mama, na yena nga pona ko loba no mabete, en tout cas, tout wana ma loba na bimise la ki yo. Eza ma loba oyo, et utapa tata ye moko. Yaya, nga na anja kanda. Mwamba anja kanda, eza penanga. Ba anja kanda. Zoso wamuna mabe. Na yaka mabe. Et puis na bandi yango lelote, nganza mbela nga paswa imba mkia nganya revela, mati na 3e generation. Nazala kabui, nazaka matata. Matata. Ozo sala eloko ya malamu ya ko talisa batu nzambe, me oza ya ko bunga. Ozo talisa ngo mabe, mwana. Outi na nzela ya malamu, ukonze milimo na biso. Mutu akosa yote, poto ekosa yote. Soko liya mbuker na yo, olie babiloko ya potu, alofungoli kamera, obanzi koloba. Siko internet ya katani, oebi ke yuko sili. Siko biso batutoko vivre pona internet, ito vivara pona nzambe. Oza nanu mwana mkie, ti ozo lakisa batu, oko lakisa batu, ndenge yako mibate la pona sorcellerie, oyebi yangote, ni oso zo yuko langon internet, oyebi yangote, keski spas. Ozo sa loko la mutu moko boye, avanda dena mondo ki aza pasteur. Aye bi makambu nyoso nzamba lakse nyoso maintenant. Eloko moko za kati na wezate. Soko za lakina spiritualite. Onoko sa la bloko o salate. Bo mokonzi ya milimo na biso. Mokonzi ya milimo na biso. Se papa si mo kimbangu kia ngani. Yaya, oza na chance. Oza na chance. Nano kufite. Tata na ya zo deklare. Tata lobi na kenda kolele pa ya tata. Papa si mo kimbangu kia ngani. Koma mwana o ngana boti. En kimbangiste. Akoma moyini ya tata nzambe. Akoma moyini ya tata. Ayaka, akenda repa papa. Nazo kompwente mwana komi moyini bo indenge nini. Mwana komi moyini bo indenge nini. Papa yekisa kie kaka botika ye. Tangwa kotutana akozonga. Siko kotutana soki tala. Mwini nzambe ya. Aza nzambe ya kanda pe ya mawa. Keba otutana nandenga mabe. Keba otuta na okuta na likama moko omona tuba omona swata ba parents na onte. Keba okuta na problème moko grave. Basakana kana nzambe te. Basakana kana nzambe te. Kolo yeso lobi finga tata. Mwana akolimbisa yo. Finga kolo yeso. Moli mo santo akolimbisa yo. Siko finga moli mo santo. Bolimbisa ezalaka te. Ozo finga moli mo santo. Ozo finga moli mo santo. Ozala ki mwana yenda kuna na baby siyo mutu. Qu'est-ce qui se passe? Ozo gagne pe loko te. Eko bongisa vina yo te. Oyozo sala eko détruire vina yo. Eko détruire vina. Ozo linga oko tsa mimi famina wana pasi. Oyozo sala wana. Eko yuko kanda nzambi koko yepa ina yo. Kiti tina baparana o tina famina yo. Oko tisipe pas. Oko tisipe problem o ekana kite. Me basa ba innocent. Bimana mondo zana wana. Bimana misala ozo sala wana. Oana nzambe te. Ozana perturbation spirituelle. Baza ko utilize yo. Ozana nzambe ata mkete. Ozana molimo mosanto epa ina ote.
Nyonzo oyo osala kawana okenda kande koloka. Ozande na misala mabe. Oyo zo sala même ba parents nso ibazo regretter mo no kozani pambolite. Okozani pambolite vina yo kobeba. Vina yo ekobeba. Ko kansate ke ndongo zana vina ebongite. Ozo komi donc ofungoli libulu pona yo moko. Yo moko mitimoli libulu. Ozo komi timola libulu, ozo koyeba te. Oza mwana ya pasteur. Nzambe ko se le grâce. Ndenge toza boye na nta grâce, to na tande la grâce. Okoki ko senga bolimbisi. Oyo zo sala na soko za lakina ili kambo yango. Na nzela ya malamu. Yaya. Engekeza la malamu mingi. Meuza likabwa ngote. Problem na yo. Ezande. Oya kipona kubungisa nzambe. Meta ezana. Luka otubela. Luka obima na mwanzu wana. Kata ba emiso sala kawana. Po yebi Jésus Christ ete. O yebi kie Jésus Christ ete. Po otaka na bafota papa de lungana. Ozo finga. Me. Ba mindele ka ba histoire zo bima. Aya bakoko na biso. Boze bien que Jésus Christ est noir. Et là, tu as une révélation. Na poto oyo zawa, na combien de personnes bazo ta poto bazo yankamba. Pona komi tike pa ya tata. Eza na tata moko, papa Simon ki moko yanga na pesa ka lettre ki kotika na province moko na France na poto. Akenda, ti na ndako ya mutwana, ati akomi si lettre na maboko boye. Mutwana tangi lettre. Mutwana zaki li banda batelema ka na porte. Mutwana simi mutu. Ah! Papa lobi akoya su mikolo te. Mutwana muta meki ya trabi komasa. Papa ya su mikolo te na ndenge na bi o. Oh. Menga na zalanga na papa awo. Abi papa zana nkamba yo zalanga na papa awo ndenge ni. Papa na kote na ndako lagi se kiti ya papa. Mwani kiti yo papa si mwengi mwongi yanga na vande la nkamba. Bazana mwona ndako wana. Papa si mwongi mwongi yanga na bibiso to vanda na papa awo. Papa zalanga na biso. Alobi mikolo akoya te don akoya na po akoya na bonzoto lisusu teme akena na baona ndenga molimo me baomba muna kae na bonzoto sikoyo na molimo akozala na ye tout le temps me na bonzoto ndenge baomba mune la kae ke aya avanda alobi ke mikolo akoya te azaki na regret ya makasi muto na tanga moni kiti wana papa na tanga muna kiti pa soyi mon kangani akokata zo vertige ya kima ko kima. Et ça, combien de personnes sont dans la pote, au monde, pas si vous avez un boue. Au monde, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a combien de personnes qui sont dans la pote, il y a un peu. Moi, le problème est que il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. C'est la malédiction. Papa, tu as un peu de temps, mais ce qui est le plus de l'obanaïka que kozoa yo ko détruire yo. Et puis papa n'a pas pasteur, ozo ki sa papa n'a soni boye ndenge nini. Papa n'a zo ko kate, baso a solo li saka li susu mwana te. Po mwana si a bunga nzela, mwana a koma ennemi a tata. Mwana a koma ennemi a tata. A koma ko finga tata. E sika oyo a zo li batem. E sika oyo, ye, a outi a kole li. Ki mbangi se de naissance. Mais moi na oyo a ke poto a détourné mboka mundele kosa ote o ezatangu na bango biso petangu na biso ezali nzamba sala ka bongo nzamba za ibandele pe suka a pesa ki bango mais avoir récupéré kaka ndenga lobaki mundele kokoma moto mundo akokoma mundele e koza la bongo ba mboka na nyoso kokweya. Yango balubaka ke ozo bongisa loko papa si mongi mongi angana zolo babe lokolo moko kuna lokolo moko libanda bongisa ka poto yaya oyo regrette lobi na opamba tangu yozo finga tata yeba ke soko kufi poko zane sika te kolo yeso otika la kolinga yo te po kolo yesu wana yozo bonde la ozo kumisa azaya kolonizasyon Rome jezi de Rome po tango tse fote papa de lungana ozo ko chola. Papa de lungana, yeba ke yende fumusu wa sopa kama kila pona yo. Ye wana, mususu wa zalite. Biso toza bana otokoli na mibeko. Oyebi mibeko, yebi di commands mapenza. Yo za muto woko finga ibisi kimbangi stete. Nzela nini oyo za ozo kanseza nzela ya solo. Nani ozo kosa yo, ke nzela oyo zali za nzela ya solo. Mais l'église, on est église de réveil, on est sur le monde. On est sur le monde. On est sur le monde. On est sur le monde.
église kimbangiste. Nyonso kokangama. Ekozalaka lisusu te. Ekozalaka lisusu te. Tala ba église komi belé makomba ngombe komi belé, batu nyonso lokomi kosambela komba kolosi me. Pasi niveau e mati bomona ngote. Na veni moko na kini wana omona. Ata quatre églises na veni moko. Mais pas ces hommes matabana bazo ko ba kuluna. Bana bazo beba donc batu bazo ko ba chege batu ko ba sans valer ba ko la na libanda. Mais kaleza la ki bongote. Comment ba église zo mata faut ki me kota mais pas ces oya. Ona ni bozo bele la nzambe na kombo na yete. Bozo bele la nzambe na kombo na yete. Bozo kumi sans nzambe mais bozo ko sosola yete. Ami tiki kati na bino, ami lakisi kati na bino, bozo ye ba yete, bozo kwa wako soso la yete. Yango zongo na eleke tozo wa kimia, meto ozo waka basi, pasi ezo yako mataka kalisusu makasi. Yo yebi jezi. Meloko ni deja, oyo pyo kom pouvoir apesi yo. Tango yo zo lakisa batu, loko yonde ansenye, ma loko la, madame, eh, ayebi makambu ya nzambe, ozo kwa ansenye batu. Eloko ni mutuye yo zana ngo. Wane lo kote. Ozo komi tiyane na libulu. Ozo komi tiyane na libulu. Kobongo wana kola nanzela nzambe ezali nzela, ezali malamu, ezali nzela lobiko. Me ye bande ngozo ke inango. Ozo ya pona kotula, pona kofinga te. Tango ozo teke, ozo mingoni ke nazalaka mtu ya masu, mtu ya mabe. Mena bongo wane, obongo wane te. O mingu pakisi ne pasi na vina yo. Nazo yo ke la omawa. Obongo wane te. Obongo wane te. Donne aux autres une malédiction. Kaka ndengo loba ke nga église wana na bima yango. Na bima église wana, na bima pe na corps et âme. Donc na bima na bonzoto pe na molimo, oza pe na pe libanda. Oza pe na ko bima. Oza libanda makasi. Oza ne sikate, oza mitelengano. Luko mizongisa. Po, esika msu ezate. Lingomba msu ezalite. Mama oza na poto eh kene na Belgique au moins na Belgique na mise na bango ya intervirene soki oké na Belgique tout na mise ya ter ya intervirene bandeko bo tout na mise na bo kene na kati ya mise wana bo komona photo ya papa ki solokele ba tie Dieu le père bo komona photo ya papa simo ki mama tie Dieu le saint esprit bo kene na mise wana bo kokuta yango mais photo ya kolosi bo kotia te po ba ki Jésus est noir so ba tie papa de lunga na ko reversé. Il y a un moment où il y a un peu de temps pour que le Dieu soit le Père. Ce qui est dans l'histoire, même dans l'église où il y a un témoin de Jéhovah, mais il y a une photo qui est là. Il y a un peu le 12 février 1914. Il y a un peu arrivé à Nzambé, arrivé de Dieu. Il y a un peu le 12 février 1914. Il y a même peu internet peu comment. Mais tellement mindele ba milinga makaso ba ngaki e reverse ti ba tie photo ya mundele mais le seul o abotama le 12 février 1914 ezali papa ki solokele la botama tango abota mindele ba yebi ke ye ya ngota ba kaka paswingi mamba kangina ye ba kangia zana mwa mke ba komiko bali sa epo ba longole loko za kati na ye ba ko forcer moi sio ba ko forcer epo ba longole loko za kati na ye e moi epo longole zate po za linzambe ba zui foto pa simeki mamba che die le saint esprit bo kende ko luka na mise wana ezakuna mindele ba ye bi me bo bela bino verite ba bo bela bino verite eza na papa na biso papa Joseph Kikonga bandaki asala ki mission moko iningisa ki mokili même pape na Vatican atinda ki mindele ba yakiti na kamba ba senga bolingi sike makambo ye banana mute ba pesa ba ngota bo mutu mundu soka yebi kaka esili ba senga bolingi sike makambo ye banana mute bo soka yebani mutu mwindu akozwa mayele akozwa sagesse spirituelle po même yo za sagesse spirituelle te mutu mundu tango akozwa sagesse spirituelle mindele ba kozala isune iloko te ba koza isu ne lokote. Alors, ye baka yango, ozo sale loko ezala kate. Papa Mbenza, songya nzila, alo baka boye, mkolo msusu. Na tangu ya kala, tangu adana Eva yaka, basala ka bango panzambe, Satan zala kina mukili. Meteli baki nzoto akolate ezala kate, alataka nini, nyoka. Yangonda kinako suendiyo mama Eva, ne makamwe be baka. Siko lelo, batu zoko miye bele na mokili.
Satan alata kalisu nyoka te. Akoma kolata biso batu. Akolata yo, a itilize yo. Mwana, ozo na mwa mkie. Ozo sale za lakate. Ozo detruir li bota na onano boti tena no balite. Okomitia na pasi, poto se kwa. Na poto wana soki ozo banga nzambete. Owe keli yo. Ata ozo na poto, vina yo ko beba. Soki tatabi ya beto fimbu mwana. Esili. Esili vina yo nyonswe bebi. Okokota na pasi. Oko tsepe famina na pasi. Famina batinda ki yo na poto te po detruir bango. Batinda ki yo, owa kisama yele, o salata, o sunga. Me yo ke poto ke, o ke ko detruir famina na poto. Batinda ki yo po na bongo te. Batinda ki yo po na bongo te. Yo ke la famina on mawa, yo ke la tatana on mawa. Luka o lembi sa motema tatana, on denge papa na ozo zana pasi po na yo, ozo ko se detruir. Ozo ko mi koti sa na pasi. Ozo komi kota na pasi. Ozo detrui vina yo. O detrui. Donc vina yo bimbe kota na pasi. Mwana. Ozo mwana mkie. Oyebi ozo salate. Eko lia yo. Eko lia yo. Oyebi loko te. Omoni sente espiso ngayi akati na yo yebanaka. Yebanaka. Ngayi. Nazaki mbangiste. Minazalaka. Via libanda na bimaka. Nakuma kina wa via lo yenge ya libanda. Me na finga kali ngomba te. Vomi ya kutu obima, osala makamususu me, ofinga te. Mwana, kofinga kate, kochola kate, esiko uti. Eza lwa wapakama bocho me, oboi no bango, wangani bango. Eza penza bongo, wapakama bocho me, oboi bango. Wapakama sonyo, gondzi mabango te. Eza bongo. Tango yozo vya matasi mwini mwangu satan. Alors, siko oyondo, Jezi Christ ndenzambe. Me oyebi yete. Oyebi ete po ofinga de ya Jezi. Nye zano ofinga de ya kolo Yesu. Oche wa foto na ofinga ochola. O denigra. Yo kaso ki batu ba komante. Api batu ba zo benga na bapel. Apo komi pena mama profete este. Satan akomi ko itilize ba nzoto ya batu. Nzoto na yo. Eza deja itilize. Alors telme o zana no vivan. Luka o zipali bulu wana. O senga bolimbisi. O longwa na pasi omi kotisi. Ozana na malédiction na ba papa na yo pasi wazo yo ka ba parents na yo ba parents ki mbangise famille ki mbangise mwana nkole ba famille mobima koko na ba babunina tata simo ki mbangu boza pe na témoignage moko boezali ya kitoko na famille na bino o tata simo ki mbangu ayaka komi lakisa ayina nzoto na ya kala na nzoto na ya lelo ayo komi lakisa ayo komi lakisa pe abingi koko na mino Moïse. Et puis, vous avez dit que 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 vous nini dit nini vous avez dit que Luka olo mwana, bato bazo yebisi, bazo tinda yo bazo kosa yo. Bato bazo tinda yo ofinga ka bazo kosa yo. Bazo kosa yo. Bazo detruir yo. Bazo boma yo. Bapesa kanzambe kandate. Kopesa kanzambe kandate. Ozo pesa baparana yo kanda. Ozo pesa nzambe kanda. Yaya, vina okosuka wapi. Vina yo okosuka wapi. Okosuka wapi. Bapesa kanzambe kandate. Tata si woki mbangu oyo abima na kati ya prison, azana na prison me ya kiko bimisa roi belge na prison ya sama bele. Oso benga ye satan, o benga ye ndoki, o benga ye demo. Ye? Mwana, iloko ninyo yo. Iloko ninyo yo. Senga nzaba sunga yo. Sambela, yo miyoka mawa. Miyoka mawa, zoko mitingo la libulo ko zinda ko kufa. Na ba weyo ko zane sikate na mokilipe deja kuto zoko mitia deja kuto zoko milongo la. Alors, tant ezana, tozana na tant de la grâce, ne rosa viva ke ne rosa nga bolimbisi. So ki a continue ko sala kaka ba emission, nga mouna osi lisa yo. So ki a continue ko sala ba emission, se ke omi lingite oza zoba. Omi lingite. So ki a continue, so ki a zo mouna ozo, oza mouna mouke na zo ko teya yo. Na o teya yo. Na zo teya yo. So ki a sengi bolimbisi, toko yamba yo. Tobo yamu tute. So ki yo sengi bo limbi si toko yamba yo. Alors so ki yo continue ka ba emission, mwana.
oko pesa pasi na famille na yo. Oko se détruire. Oko zinda. Oza sou na tante. Tata si mo ki mo kyan atire la ki o tan mingi. Osala ki osali. Men, esili deja. Omo ni ka ngane na sali li emission. Ye baka yango, donc tata komi na souka. Po ngana sali abe emission ngate. Na kosa abe emission me zaka ngayite. Ma loba o ngana nimsa na mnou nange zaka ngayite. Po na sali abe emission avec condition. Ngande mounaza na pouvoir wana. Papa si mo ki mba ka pesinga ngo boye. A pesinga ngo api. Ye mo ka pesinga yi mousala. Na sala. Et puis, tu as appelé ce moussala, tu as une révélation à ma lame. Tu as une révélation à Ndoki. Et puis, tu as une révélation à Ndoki. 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 Tu as vivre physiquement. Tu as une physiquement. Tu as une révélation à Ndoki. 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 Tu as une Molima mosantu yozo luka. Oye biteke, natangu ya kala na kota la dati. Mundele moko, mundele basangana ka peyi de peyi, basangana ka na tirki. Balobike, bafwa bonde la, baluka molima mosantu, babenga molima mosantu aya. Babenga molima mosantu aya. Na tirki. Basala ba priye, mundele ya peyi de peyi. Foto ya mwona telio. Ya papa di angenda. Omoni na mindele wana nyo bazala kana ba prier ba sangana ka pende pe ipo ba bondela ba ye ba kiye molimo mosantu. Me papa simo kimba wa bimela bango. Papa simo kimba wa bimela bango. Batala ba mutu munda bimeli bango. Eh, oh nani? Abika simo zo benganga. Abi oh, yo nani? Te bo zo benganga e. Boza na posa nanga. Ti biso to benga molimo mosantu abika sezanga. So boza na besoin nanga. Bo kene na Afrique. Nankamba nouvelle Jérusalem bokuta mwana na ngaza kuna kombo na ili angenda bokuta e mindele wana bayeti nankamba bayokuta nani papa yangenda batu bayebi makambo na zolo babo pa eglise kimbangiso to témoigner ka mingi te makambo ebeleza la ba chose cachées batu bayebate yango moni ke lelo pena to komi koloba baya basenga bolimbisi ebela batu bazoya nankamba na comprendre te comment mutuno bako bouleverser yo boye mwana nkole. Soki olingi, soki olingi vina yo, kende ko senga bolimbisi. Senga bolimbisi. Tika ba emisyon zo sala wana. Epe sa me liyote. Ozo yoka. Na yoka ki pasi makasi. Tata zo pe sabana na emu sala. Eza tango oyo to la mousa mokili. E soso la kenzambe aza plasyo azali. Na kati ankamba na troni na ye. Na Jérusalem oya sika ezo tongama deja ti esi la rapoto zo mapamboli wana grâce oya lobaki ke bitumbe kosi la passe ko senyo kosi la to koma na tango ya kosepela to koma na tango yango me yo zo Yesu zo ko détruire ozo ko détruire ndeko na ngai luko bi mala libulu oyoza ya mala mute eza passe na ki passe makasi me na otia pena na nzembo moko biso bana bilembo ha to lineti nzembo na olinga makasi. On a reçu un Saint-Esprit sala na yo to sengaka na ndenge ya malamu me na ndenge ote ndenge yo zo salela yango te nzembo oyo koreki bosi sa nzembo bo salela ngo clip na na pena posa nzembo makasi e sala nga bien sala nga chair de poule ah nzembo eza mukuse me na kangisa jango sumwa mukie bo ka place me ko kale mwa mukie me. Ya kwa vye mtenga mna kangisa mpo ye baki sa mwa mula ime. Na zana mkwa ya mkuse. Yeah.
expliquer bino ah nzembo ngo batamanga eh bandeko o ayo kitena expliquer nzembo eza kitoko eh ngai moto oyo miso ekufa tambwisanga na lolenge oyo elingi yo tata Alo bisusu ye kwisanga yo nzambe ya molimo nanga mosusu azalite bomba ngai ye kwisanga yo nzambe ya molimo nanga mosusu azalite bomba ngai Nalingi kozala mosali na yo. Nalingi kozala mosali na yo. Ngai moto miso ekufa. Tambwisanga na lolenge na yo. Ndenge lingi yo tata. Bomba ngai. Yonde mokonzi ya molimo na ngai. Tambwisanga na ndenge elingi yo. Ye kwisanga. Na lingi na salela yo. Nga moto miso ekufa. Yaya. Sikotala ba inspiration ba nzembo ya boye. Okozoka na eglise kimbangiste. Po wana ezali royaume du ciel. Nouvelle génération. Génération esika oyo. Nzambe akiti asala na mokili. Nzambe akiti si. Siko. Nanu esite tozali kotonga. Po mingi na bino bakanisaka ke ekotonga mayango moko ekotonga mayango moko na ba or na ba nini nzoka ne ancien Jérusalem etonga mako na or te babale ekotonga yango na maboko papa Simo Kimbangu na tango wala papa diangenda alobaka nkamba po emona naka deja basola bandako mona ngo deja bango ba mona yango na molimo bazobeta yango masasi me bazo mona siko temple oya nkamba ezokita basola ba obeta yango masasi Basola ba obeta mo masasi. Ezo kita. Ezo nge kiti. Ezo nge. Papa dengenda alobi. E kita ya ngomoko. Toto tonga na maboko. Batyo sa zongi si to tonga na maboko. Poko tonga ya ngo. Ya ngonde kopesa mapamboli. Kotonga ya ngo. Soki otongi te toko sa mapamboli te. Mapamboli wa ezali richesse ya moto mwindo. Mwindo wakua mundele. Mundele wakua moto mwindo. Na mapamboli wana. Oto solo bela. Obo mona kana Bible awa ke. Ke bitumbe kozala te kufe kozala te yango foko tonga nanu kamba nve Jerusalem donc c'est ça ona ngana yela yonde kuna nga mwana na biso mwana ya papa na biso bongwana bongola mutema oza ko bunga omitsimo lili bulu na vina yo luka omibimisa tango eza non profiter oza na chance kutu pe batu mususu ata ko tiko pe okufi pe okina prison ke okota boloko na baweye po oza ya ko bunga omiyebiti merci beaucoup na tutu balandinga ye Merci vraiment. À la prochaine. Bye.